Et cette initiative, il faut tout soutenir en haut. Omoni est pas na biso balobaka. Madeso balamba kana batu ebele et koki kobela na soi. Et la kisiboye. Tokoki ko assurer développement ya Kasai. Omoni ezali pa na biso ezali misisa na biso. Tokoko assurer en goté soki tozali kosangana te. Mbala mususu soki nazali na besoin ya telle ou telle autre personne na domaine o ya ya azali kosala na ebi na porte nini fo na kende ko kobeta pour na kozwa ba donc ba enseignement wana renseignement wana donc na sepeli makasi parce que tout devient clair dans tokoki kosala makamunyo so biso mo kote donc e bonga kitoye ba toye ba nani azali kosala nini mais rencontre oyo et pesi penza occasion ya koyeba nani azali kosala nini pe toyeba kosala bisonyo so elongo mais ezala bande ko msuno kai kana kata sala baza ko murmurer hein ko loba mwa mkeke oui to lingi to kende ko investi mais balobi ndesko mabe kuna na muneti na bakana nga ba mbujima kuna babi mu pongu do kindoki eza makasi eloko ni toki kosala pona to kende ko investi mais to evite kindoki wana omoni kindoki des fois to ko ko boya ngote ezali ya attend namboko biso to vandi boy kindoki ezali mais oya awa ekomi ya libanda kutuba asbel mususu ezali et sala ka ba initiation pona makambwana mais pa na biso ezali nanu occulte c'est-à-dire na simandako omoni ndeko na ngai la plupart ya bato soko lekisi mikro na yo bako biso ke bazali ba Christu ba Christu bazali na elika ke oyo bango bazali kondimela azali plus puissant que mabe omoni nalingine bisa bande konyo so bazo banga kokende déjà ko banga ezali baza mabe déjà musisa mabe ba onyo so bazali ko banga kokende nazo bisa bango ke ba arme mi balé monguna akokaka yangote ezali bolingo li arme ya liboso et puis bosolo soki na maye tozali kosala nyonso to zui bibundeli mi balwana bolingo na bosolo vérité na kanisi ata bango bazali kosala na molili po babebisa tokobenda bango na moyi tokobenda bango vraiment na moyi pe tokokosala na bango donc pona ngai kindokezo sala tango bozo banga bango mais soki bokeyi na bango bokeyi ko travailler na bolingo vérité au comment on a beaucoup affaiblir force wana bon moi botuna ya suka izali mama beya alobina tuna mais pourquoi pas que kindoki yango ne tutemone pas ba mindele bazu kindoki yango ba continue na ta technologie au lien ngana chao bakal na bo mayo mais nazu mayele kindoki wana na chango na technologie ne tilino tozana ba poto awao ce qui t'organiser enseignement na biso éducation na biso na ndenge mususu ndenge oyé comme mabatu na bosolo ninge comme mabatu na bolingo okomona makamunyo soana ba mabe mingi eko disparaître et puis na makamobi belo anende ko tokuki ko tonga vraiment lisanga na biso donc ce qui tozali ko banga ndé tozali ko pesa bango esika il faut tokende na bango il faut tokende ko kutana na bango to vivre bango na ba arme mi balwana bolingo pe bosolo okomona mbongo ne kokota na mboka na biso.